Bonjour, bonjour. Batali na biso ya MB, les étoiles de la cuisine congolaise, c'est maman Mati. En tout cas, vraiment la pesi bino mbote na kombo na Yesu. Lelo maman Mati aye lisusu na recette moko ya sika pona kolakisa baninga. Na trouvé ba pois d'angolais oyo na magasin exotique. Donc, je n'ai pas écouté que les gens ont été trouvés. Mais ils ont été trouvés. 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 Pourquoi pas na bande comme ça. Ils ont été trouvés. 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 Ils ont Et dans le petit pois, on a bien mangé les petits pois africains. On a bien mangé les petits pois africains. Et on a aussi mangé bien. Il faut que ce soit les légumes. On a éloqué mon corps et on a la passoire. Pour ceux qui sont dans ma belle, on a aussi mangé la maille. On a aussi mangé la maille. On a bien. La maille à moto. On a aussi mangé la moto pour la maille. Botala ndenge na sukoli yango pe ndenge na kotia yango na nzungu bino moko bokomona ndenge omoni ndenge na sukoli ba pois d'angolais na biso nga na bienge yango petit pois africain siko na lingi kotia yango na nzungu pona banda kotokisa yango na tia yango na nzungu bino moko bozomona. Pour le petit pois africain, on a besoin de matungul, on a besoin de céleri, on a ail, na poireau, on a besoin de feuilles de laurier, na qui ben mi balé oi toza na besoin sou ya muscade toza na besoin a mungwa toza na besoin ya huile na biso de palme et puis pona resou ki sa recette na biso toza na besoin ya beurre de cacahuète oi to resou ki sa na ngore recette bon mona ka ningi e koleka ya ngona sikona ngina tia ngona moto pona présenter bino bilo moni sou oi e kokene e okota na kati. Pois d'angolais na biso comment nango boyete ezalaka na poso moko makasi tala poso nango nazola ki sabino ezalaka na ba poso moko makasi donc il faut ezwa penza ka mwa tempo poso yo penza elemba polere ya kolia ngo oyoka guso olambi yango vite fait oyoka ngo penza goûter pona poso nango elembite yango na bolanda ndenge ni na olaki sabino na ta oyo na kosala ndenge Eko lemba bon na oyep sabino ke esali ba minute boy. Bon to kutani a tout. On te songi lisusu pona kolak sabino. Ndenge na ko bana ko tia bien ingredient na kati ya ba pois d'angolais na biso. Liboso na ti matungul. Na yo baksa céleri na poireau na feuille de laurier na deux cubes na ail. O ail na kataki. Na ti na kati. Nazui muscade noix de muscade nati et puis nazui kama sel nati kama muke karapo vino mo boyebi mungwa ça va sou bien te pour la santé bon à part ça nangina baksa huile de palme na biso huile de palme. Bon, huile de palme na biso okotia ngo na mesure yo lingelaka kotia mafuta na yo eza na ngo na ba degré te toni ngara tika muke po mafuta pe bele na biloko eza malamu te ngwa na ti biloko ni sto wana alingi na démarrer cuisson na ngai na pelisi moto na tia ngo na 7 na 7 na ti biloko nyonso na kati boyoki bomoni explication bien na ndenge ya biloko nyonso tout ingredient nyonso ekoti na kati
bokolanda kaka soki ebeli nde nakoyebisa bino ke esali baminiti boye na moto po ifo poso nango mpenza elemba soki poso nango elembi te eyalaka kitoko te bon tokomi na mbala nsima zongi lisusu mpona recete na biso oyo ya ba pois petit pois africaine bomoni yango ndenge ebeli bomoni yango ndenge elembi bomoni ndenge elembi fesuwa mpenza temp mpona cuisson po elemba po ezala na poso moko makasi elembi yango wana nalingi nabakisa baingredient ezangaki nati tomate na pate d'arachide tomate na pate d'arachide nabakisika mwa mai ya moke kaka po etoka pate d'arachide na tomate etoka tokotika ngo a peu près 20 à 25 minutes nde recete na biso ebeli ekomi ok bon à tout à l'heure. Tozongi lisusu mpona recete na biso ya wandu tolambi esi ebeli bomoni ndenge ebeli ebimi mpenza kitoko mpenza na gu mpenza donc ebeli mpenza bien bomonaki ndenge nini nasalaki na ebandeli ndenge nalakisaki bino nasukoli natiango na moto nati baingredient nyonso nati matungulu nati poaro nati muscade nati ai nati kamambuma pilipili na kati nati biloko nyonso tumbala moko epui nazwi mafuta nati baingredient nyonso wana etoki na kati ya wandu wandu na biso mpo na nani ya cuisson esali inere ya cuisson mpo ebela bolere ebeli ntango nabakisi tomate ya mbuma ntango ebeli nabakisi 2 cuillère ya pate d'arachide na kati cuisson nango esali 15 à 20 minutes yango bomoni yango ebeli yango mpenza ebeli kitoko donc okoli yango na fufu okoli yango na loso okoli yango na makemba eloko nyonso olingi okokolela ngo eza mpenza biloko moko kitoko eza na vitamine ebele vraiment bosabone mpona recete oyo vraiment bosabone bopartage bolike botika mpe commentaire ekosala biso bien bomeka recete oyo bokozala desite yango wana nazalaka nga moko te na nsima ya kamera toza na mama viviane estrella ye mutazwaka nga bilili oyo soki bomoni na bimaka claire boye ezali ye donc mama viviane epesa baboye na biso Coucou, c'est Bibiana Estrella, voilà, mais voici, hein, mode africain, maman africain. Bon, comme la Simba à caméra, voilà, c'est moi. Bon, maman Viviane, Yéwana, mouta Simba à caméra, tant mon yon, ça va rendre dans l'ombre, mais l'élo. Bomoni yango wana chaîne na biso MB les étoiles de la cuisine congolaise bo sabone bo like bo aime bo partager ekosala biso bien bo tikela biso pe petite commentaire na suka bon to komi na biso na tango ya kotia biloko na sa petit point na biso yango oyo bomoni ndenge ebimi kitoko bomeka recete oyo bokozala desite le petit point africain bino moko bomoni ndenge ebimi kitoko biso bamama bayaki kobenga yango wandu oyo aza mokolo na age nanga koyeba wandu eloko nini
Bye bye.